Faute ekozala ya nani? Cher internaute, bienvenue dans Tindika Tindika Télévision. Molobeli ya Fatshi, Papi Kamwasi, mwana ya suka ya mama Marthe Kasalu Kamwasi Tshilombo aza na bino lisusu. Tosolola actualité, ezalaka ya ofele. Yo mpo ozwi kaba ya ofele, parce que moto na moto faut ayeba oyo eza koleka na mboka na ye ezali ndenge nini. Kozanga information mpe eza elengi te. Bana mboka, soso ntango alelaka, bata poto bayokaka bien, parce que na poto bato baza na ville, eza mpasi oyoka mongongo ya soso boye. Soso na Afrique, ozomona elengi ya kozala africain, à part bato baza na frontière, baza na province, lokola mama Bia Bia, motema ya Madilu système mpe ya sonam, ye azalaka na province, ye ayokaka basoso balelaka, mais le reste eza mpasi mpo oyoka soso alela boye. Voilà, donc mama lopango na ngai abokolaka basoso, allez-y comprendre. Voilà, donc bokotomonanga mona grand prêtre Fatshi Béton. Eza bafoto tozalaka toboma mpona bapale baarchive, esalaka mwa bien en titre de rappel. Nde bomoni na mokonzi ya mboka, tozobeta lisolo ndenge ezalaka. Cher internaute, lelo toza kosolola masolo. D'abord na présente baexcuse na émission ya lobi. Nasengaki élément, élément eleki te. Qu'est-ce qui s'est passé? La première personne oyo adiffusaki image wana, je crois azalaki menacé. Bango moko basupprimaki video. Ngai nazwaki temps ya koenregistrer yango te, video elimwe. Donc video wana ezalaki supprime lobi kaka avant 18 heures na YouTube, parce que elakisaki humiliation ya PPRD. Bazokanga bango boye ndenge bakangaki bato ya UDPS à l'époque, baotia bango na bajeep, na basi na mibali bazolela. On a vu comment le secrétaire général ya PPRD azonégocier na Kasongo, azosenga bapardon ke toleka, excuse biso, tokende na biso kaka. Vraiment, tokosala nini? Bona tozalaki na information toke bokosala marche lelo na yango, esimbaki te. Le général Kasongo aaplikaki loi ndenge ezalaka. Ezalaki vraiment épreuve moko, sortie moko raté ya secrétaire général ya PPRD. Yango nayebisaki ye ayoka soni te, aluka Jean-Marc Kabund ou bien aluka Augustin Kabuya, alakisa bango bastratégie ya opposition ndenge ezalaka, parce que même à l'époque Tshisekedi, soki abia bima, ezozala donc bascandale. Wamulumba so babimisa bato, scandale. So bakobimisa bato, ville morte, ville paralysée, baville tout paralysé. Mais mova ameki marche kaka soki ya 1 kilomètre kolongwa cathédrale ti na mausolée, à peu près 1 kilomètre na ndambo, foin foin, araté. Video wana basupprime yango. Cher internaute, soki na téléchargeaki yango te, bomona makambo ndenge elekaki. Mais bolimbisa, eza makambo eyaka, la technique a ses caprices, dit-on. Cher internaute, nayebisaka bino na émission moko, ngai nazalaki catholique. Bo bana nanga presque, bon, mibale baza bacatholique, bango baza nanu. Ngai nalongwa, ngai nazalaki catholique, nalongwa. Nalongwa mpo na papa épiscope Ambongo. Ngai nalongwa mpo na ye. Namonaka nga, ça n'engage que moi, namonaka ata dignité ya kozala papa épiscope ya eyamba monene, engomba monene lokola Église catholique. Donc ye azalaka na ye moto na Nzambe te, me azali nde politique. Lokola ye akolaki na ndako ya papa Jano Bemba, donc Bemba aza lokola ndeko na ye, lokola cousin, baadoptaka ye kuna. Ye atalaka kaka intérêt ya Jean Pierre Bemba. Lokola déjà Katumbi, bato na ye bazwi courage, balobi na bango ke balongwe na bango po ete cahier de charge oyo bayaki nango eza respecté te. Na kamwe, Katumbi alobaki Fatshi c'est son frère. Frère na yo, okotala baintérêt te. Okoya na cahier de charge te. Frère oyo wapi? Oyo abalukelaki Fatshi na Genève. Bokomi bayiyolela. Ozongaka na mboka te, ozalaki exilé. Fatshi azongisi yo, ozwi passeport, ozongi na Congo. Lelo bokomi makambo cahier de charge. Fatshi s'est bâti seul. Andimi kokota na libulu ya banguma na au sein ya PPRD, au sein ya FCC. Fatshi akoti. On l'a humilié, bafingi ye, batraité de tout. Vous êtes témoin. Fatshi andimi ba humiliation. Lelo Fatshi seul avec Kabund et Kabuya ba réussir kopanza FCC. Lelo yo Katumbi oya na cahier de mfuati, donc o cahier de mfuati na nga oyo il faut respecter yango avant nga na kota dire. Ça devient quoi ça? Akende, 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 akende. Maintenant les députés vont faire un choix entre suivre Katumbi et le chef de l'État va dissoudre ce parlement et vous les députés beaucoup de chômeurs et de basculer, de donner cette majorité au chef de l'État. Point barre. C'est à prendre ou à laisser. Chers internautes, Ambongo akende koloba soki lelo Eddy Kapend aza libanda eza négociation. Fatshi akendaki kozwa autorisation na famille Kabila. Donc famille Kabila yango bazelaki autorisation kaka ntango Fatshi akoma président, hein? Papa épiscopo, teya nano makambo ya pédophilie ezosila te na église catholique. Bolingo mpe eza te entre basango, baguerre, bainjustice na église catholique. Toboyi kobimisa basecret nyonso awa. Ngai nalongwa mpo na papa episkopo oyo. Yango ngai nalongwa papa episkopo mobimba. Lelo dimanche, lobi ezalaki weekend, lobi ata makambo ya coronavirus. Yesa bato Yesu Kristu, bato basala ndenge nini mpo bamona bokonzi ya likolo? Mokili ezokende na suka. Nyonso oyo ezalaki ya kobatama ekomi na pwasa. Teya bandimi. Koya ya mwana Nzambe eza mosika te, ezali pembeni. Ekoki koya na de la sorte collective ou bien koya na sorte moko personnelle. C'est-à-dire la fin du monde est collective et personnelle. C'est-à-dire soki okufi lelo, monde, fin du monde no yango wana te. Monde oyo tozomona, soki okufi lelo nde fin du monde na oyo yango wana te. Na oyo tokozela, bato nyonso bakomona avènement ya Christ ndenge ekozala. Mais mpe pour l'instant, teya bandimi. Yo kaka oyo boye na bosiko. Prince Epenge alobaki nini? Botala sikoyo bandimi baza baaventurier. Po papa episcope mpena, donc papa episcope lamuka. Prince Epenge alobaki boye: na deal oyo Kabila basalaki na Fatshi, Fatshi bapesaki ye limite poko koleka te. Ligne rouge ezalaki kobimisa Eddy Kapend, parce que Eddy Kapend ayebi basecret ebele sur la disparition, donc liwa ya Mzee. Epenge Prince, ancien chauffeur ya Chalupa, ye alobaki soki kaka abimi Eddy Kapend, ye alongwe Lamuka. Tozela démission na ye ti sikoyo ezoya te. Devoir de mémoire mpona kolongola Epenge soni. Yoka papa episcopo: oh non, soki Eddy Kapend abimi, négociation esalamaki famille Kabila. Bongo donc Jeannette, Zoé na nani, donc Joseph, Jeannette na Zoé, bango nde famille Kabila. Ozoloba yango wana, c'est cette famille là qui vous fait allusion ou bien bana ya Mzee mosusu? Quelle famille, papa ya mbongo? Oza koloba famille nini? Bon, tozongi mwa nsima. Bongo Diomi Ndongala, ebongo Frank Diongo et les autres, papa episcopo. Komanke bango te, loba na biso kaka c'est Kabila qui dirige. Po kombo eloko wana ebungi, eloko mosusu te. Loba que c'est Kabila qui dirige. Loba kaka ti. Toujours ofandaka nyei te soki ofandi fo ofanda fo olobela obeta obeta mwa libanga epai ya Fatshi Beton. Pourquoi? Nasi nasekaki yo jeep oyo yaya na nga Fatshi apesaki yo jeep topesaki yo. Zongisa olingi kozongisa te. Nasalaki jeep wana. Numero na ngai yango bapesa nga jeep wana. Lokola président aza étiquette tout ça tout ça elilingi ya pamba nyonso asalaka kabila fo apesa autorisation nyonso asalaka kabila moto aloba bon kende kaka ozwa oyo ya kabila zala na yango zongisa motuka oyo Fatshi apesaki nasalaki motuka wana parce que okoka te bazofinga moto otambaka na motuka na ye pesaka motuka wana n'importe quoi ezalaka te soki olingi topesa yo respect episkopo nayebisi yo pesa président ya république respect parce que ye moto aza koreprésente jésus christ na mabele oyo c'est lui le véritable petit frère de jésus christ pas vous autres Indignez-vous. Bozoka ata soni te. Bandimi baza kozela yo te ya bango sango elamu. Baza na bango makambo ya Eddy Kapende te. Bangi bandimi bakokende yango wapi? Bandimi bakokende yango wapi? Yango nga na longwa mpo na yo. Merci mpe ya lelo ya Lumumba Kabila moto asalisaki yango. Misa mpe ya lobi Kabila moto asalisaki yango. Saute de mouton mpe Kabila moto asalisi yango. Nalobaki bato batiaki ba polemique autour ya bagarde bagarde de rapproché actuel ya CG Augustin Kabuya bamura Kabila kaka moto apesi bango bamura wana papa episcope Katumbi soki akokende akende na ye Fatshi nayebisaki bino na bakarte ebele ya kobeta Jusque wana betaka ba de ya zinsongi, ba de ya zinselele. Bozela ba carte ezobima. Et puis ba député baza na bango banga déjà bayebi que chef de l'État asali plus d'une année constitution epesi déjà pouvoir ya kodissoudre le parlement en cas de crise persistante. La crise est belle et bien là. Donc ba député baza wana bazobanga nga kuta ba dissoudre yango lokola balakaki biso guerre Daniel Safu alobaki ya kosima minduki akota zamba nasi na prépare zamba ndangi zamba zamba moko eza babenga zamba ndangi eza na Gulf na cité bo eh, babenga yango nini pas cité Baudouin Mbinza village na likolo boye kota sakama bazamba moko ezalaka kuna Daniel Safu akebana ba entraînement parce que bazo dissoudre sikoyo parlement abanda déjà entraînement toyoka sango kuna kino bana bango babimi kuna baza armée commandant na bango Safu bon Dejà ba depute bazo bakisama. Nayoki quelques députés bakende bazali kota Katumbi basi balongwe na bango bakimi. Nayebisi bino nayebi pourquoi bakoki bakokima. Po choix eza mibale. Soit bopesi majorité, soit bolongwe. Bokomi ba chômeurs. Lisolo ya premier ministre wana boyeba ke ilukamba deja azo patine donc azo sielumuka kala te azokweya cher internaute écoutez mokonzi ya mboka mpo na choix ya premier ministre eza blague te pourquoi donc président aza na besoin ya trois personnes ya makasi ya confiance premièrement premier ministre Deuxièmement, président ya Assemblée nationale. Troisièmement, président euh, numéro 1 ya Sénat ou président Sénat. Parce que chef de l'État azokoma na charge monene akozala président ya Union africaine. Nako expliquer bino ba charge ya président de la République na Union africaine. Natanga ata mwa ndambo bo comprendre. Vous savez, le chef de l'État aza na devoir ya ko défendre souveraineté, intégrité territoriale ya ba pays étant membre ya Union africaine. Omoni cher aza nango en Afrique toloba makambo wana ebele ba limite ba rebelle ya mboka oyo bakotaka kuna. Chef de l'État, tala charge azokoma nango à partir ya mois d'avril. Alors, il faut na premier ministre moko ata chef de l'État na Éthiopie, ata alali pongi. Il faut aza na confiance ya premier ministre azo jouer rôle na ye positivement na idéologie na vision ya chef de l'État. Donc ce n'est pas n'importe qui. Oh nga na ye cahier de charge pesa biso te. C'est pas comme ça. Moyindo Nzangi obandaki bien Moyindo ozaki succès awa avec pétition ya Mabunda. Tala vitesse eloko ebomaka bino vitesse okozala na mwa mayele mwa intelligence mais sagesse nde ezangaka bino okoperdre faci akozala président aza na deux mandats deux mandats plus po eza transition deux mandats plus un donc yo sikoyo peut-être na baélection ezoya législative okozwa te moyindo mais faci akozala kaka président vitesse donc mokonzi aza na mosala ebele oyo akolandela na union africaine kolandela makambo etali indépendance c'est-à-dire koevite bamboka mosusu eya kotya loi na bapays état membre bapays membre ya union africaine l'ingérence korespecte bafrontière sécurité économie kosoutenir euh, bacoopération na ba pays ya libanda oyo ekosala kino Afrique ekoma développer. Donc chef d'État na misala ebele na mandat kozwa na avril awa donc 2021 ti 2022 parce que na mandat ya une année. Na yango président aza kosokipe na makambo ya Afrique faut atikela charge ya gouvernement na premier ministre oyo azoyokela mokonzi oyo baza na idéologie moko idéologie moko diapason moko donc faut ba violon et s'accorder na idéologie na vision détermination ya chef de l'état na assemblée nationale fo oyo aza wana président ya assemblée nationale azala mpe na même idéologie na premier ministre na chef de l'état na sénat mêmement donc eza baposte moko tokotia te ke non opesa ngulu ntaba meme non oyo lobi deja bakal ba, donc wana soki omeki chef akwei mbala moko po chef akokoma surcharge bocomprendre masolo yango wana donc yango ozomona eza mpe presse te o oh, démission lukamba donc faut président yeba mpena lukamba oui lukamba est déjà partant nayebisaka bino moko mokonzi ya mboka asi basolola nanu ilukamba ilukamba asa démissionna déjà mais on ne peut pas anticiper les choses mpo ekoma ke infiltré moko abimela biso boye aza wana apres tosimi motu non Ilukamba démissionna déjà. Le chef de l'État est informé. Peut-être bino boyebi te. Bazozela procédure babimisa tête oyo ya solo oyo mokonzi ya mboka akomonaki nde yeyo nde batikeli ye masolo mokonzi akoti na masolo ya union africaine yango moni bapusi yango moke po fo afandisa nano ah, soki afandisi awa te na union africaine na moambrieme ezali awa kabesa nous va battre ben mutu ekobeta bien te ya mokonzi ya mboka est-ce que bozolandaka mwasi tilo voilà donc émission ya lelo ezalaki mpona kozongisela papa episkopo bakatolike ebele soki bolandi papa episkopo bokolongo eglise katolike toyebi kobaka na bamanda bozelaka manda na esila ou alors tokosala pétition to faire signer yango na bato nyonso na Congo okozala na temps mpo Vatican elongola ye nano azokisa biso soni aza digne te kozala papa episcope ya yamba monene lokola église catholique mpo na ngai zongisa jipe mpe alingi te eza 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 mawa donc bible mpena de jérusalem botangaka wana nyonso baverse esili mpo na kopesa bana nzambe c'est ça votre rôle konourrir bachrétien na liloba na nzambe Papa episkopo, mosala na yo yango wana. Eddy Kapend abimi na prison, mpe bobetela Nzambe maboko, famille na ye ba retrouver ndeko na bango, mobali na bango, yaya na bango, leki na bango, papa na bango. Na temps nini? Na temps ya président Félix. Babeteli Félix maboko boye, merci mokonzi. Yoka ye te, ye te, bayokanaki na Kabila. Ah. Na age na yo. De information kopesa bato yango wana. C'est triste. Lokola responsable ya église monene lokola catholique, ezongisa biso soni yango nga nalongwa. Bon, na se répéter trop mpo na sujet yango mpo eza na actualité. Lelo mokonzi ya mboka azalaki na misa lié na disparition ya Patrice Emery Lumumba. Mokonzi ya mboka azalaki wana hier, akendeki kodepose gerbe de fleurs na esika Mzee Laurent Désiré Kabila apemaka. C'est non loin ya bureau ya ye moko chef de l'État, l'un de ces bureaux. Baza na babureau ebele, azalaka mpe na bureau esika nga nasalaka, donc na ministère ya Santé. Chef d'État azalaka mpe na bureau, des fois ayaka mpe ko ayaka mpe wana na mosala soki asepeli koya wana na babureau ebele. Voilà, merci cher internaute, bozalaki ebele ya kotala Tindika Tindika. Ngai nasilisi mpona lelo. Merci na bino nyonso botali Tindika. Merci na Roger Mutombo, merci na Mwika Bibish, Bibish Mwika oyo azali bongo na elongi lokola mokonzi ya mboka. C'est parce que azali leki na ye, c'est normal, donc azwi elongi ya grand frère na ye. Mwika Bibish, merci na Kasalu, mama Marte, mama na biso, nga mwana nsuka na ye, mama oyo azobattre record ti lelo ya baveuve nyonso, 2 ans na etoko, na hiver, na printemps, na été, na poto, mpona kozela mobali oyo ya ye, le Sphinx oyo atikaki biso. Donc mama Kasalu, mama Marte, donc mokakoswa wumela, Nzambe abakisela yo mikolo. Ezalaka nde boye, coach nabakisi kombo mosusu, coach mama Marte Kasalu. Merci, tokutani lobi lundi na numero ya sika. Soki actualité ye napesi bino, mais nabakisi Augustin Kabuya, santé kitoko. Bomoni lelo na échangeur na Limete mpona koya kotala, koparticiper na événement ya Lumumba. Donc voilà, aza kitoko. Augustin Kabuya azobela te. Bajaloux oyo balingi ye te, babakisi ye ndenge mikolo. Merci et à demain.